Fixez et regardez notre drapeau. L'emblème qui nous fera triompher. Fixez et regardez la torche de notre foi. Car à travers elle, nous rapporterons la victoire. Vaillants vainqueurs, persévérez, car c'est ainsi que nous vaincrons le monde. Persévérez encore et encore, car c'est ainsi que nous vaincrons le monde. Tozali na devoir ya kozongiselaka yo ntango nyonso matondi, mpamba te bolingo na yo ezali monene kati na biso bana na yo. Tozali bana to mabele, me na kati ya mabele otiaki mai, makila mpe eloko ya talo oyo ebengami molimo. Kasi na etamboli na biso papa, ekosepelisaka yo te ntango nyonso. Yango tokolobaka tozali kaka bana, olimbisa mabunga na biso, biso banso bilenge na kati na lingomba ya Papa Simon Kimbangu. Bisika nyonso bazwami, tozali kosenga bolimbisi pamba te etamboli na biso ekosepelisaka yo Nzambe na biso te. Mpo na liloba ya mokolo mwa lelo papa, tozali mpenza na maloba mingi te. Message ya moke tozali na yango ezali kaka autour ya mateya ya makasi opesaki biso mokolo na eyenga na oyo etali bolingo. Soki totali malamu na likambo oyo bolingo, kaka na ntina ya bolingo wana Tata Nzambe atindelaki biso mwana ye Yesu Kristo. Andimaki minyoko nyonso, suka nango akufi na kuruzu. Mpo na bolingo ekoka kolata biso bikelami to batata na biso ya ntango wana. Solo bolingo ezalaki ya makasi, ndenge nalobi, ezalaki effort ya moto te, peut-être na kondima ya moto nde bolingo wana esalamaki te. Ezali nde nguya mpe bolingo na yo mingi Tata Molimo Mosanto, nde bolingo wana ekotaki kati na bana na yo. Na ntina na bolingo wana, 4 ans après indépendance eyaki kozwama na 60. Papa na likambo ya bolingo, solo na biso mei tokokoka eloko te. Ndenge yo osalaki na batata na biso, malgre bato mabe mpe na malamu bazalaki na bango, mais otalaki wana te, okotisaki kaka bolingo kati na bango. Oyo emonanaki na 60, toyebi mbuma ya bolingo oyo batata na biso ya ntango wana balakisaki na 56. Ndenge nalobi papa, yo kaka tozali na manso po ete okoka kokotisa bolingo wana sasaipi na ntango oyo mpe na biso tozali na, na, na ekeke oyo ya mine. Ndenge bolobaka na kikongo avo vingili bango tino twazolana twawizana tadilendaka nako tadi ntango wa satana ntango za wonti mutwazana kukamanyoida papa ngeye wone bandamba yeganjoka mpasibo zola koko kakota mutima na bana bak. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, mokolo na biso ba jeunes tolobaka makambo ya 5 mois oyo papa Maitre ateyaka biso. Makambo ya biso ba jeunes ya mokili mobimba tozala na boyokani. Tango bapesi biso programme, biso nionso totelemi mbala moko na ntina ya misala. Boyokani to bolingo oyo bazali kosenga biso, yango nde ekobotela biso mbuma ya kitoko. Na ndenge mpe mokumba oyo bapesi biso. Tobengami bana ya Tata Simon Kimbangu. Makambo misato oyo batata batikela biso, bolingo, mibeko mpe misala. Tosalela yango na solo. Nzambe apesi biso mokili ya kitoko, manso mazali. Apesi biso mayele ndenge ya kosalela mpo tozanga eloko te. Nzambe esi asala nionso, apesi biso pouvoir, kasi tozokoka ko profiter nango te. Biso soki toyokani, ye atindi mapamboli. Ntango nionso toza nango mposa, ekosalama. Pamba te Nzambe esi ati mapamboli na ye. Na yango, tozosenga boyokani ezala biso lokola ba poils ya mbwa. Esalaka ndenge elalaka esika moko, kolamuka mpe esika moko. Boye te? Tokoma ndenge wana, tokoka na bolingo na ngai ye likambo te na ndimi. Pamba te Nzambe esi apesi deja, toza nango, eza te ya kodefisa elobi lobi baye kobotola yango te, eza ya libela. Soki balobi eza ya biso, ya biso nde tosalela makambo wana ndenge bapapa balobaki ete Makambo misato wana soki tokangami na yango, makambo esili. Bolingo tozala na yango, tobatela mibeko, tosala misala. Les trois Congo, en tout cas likambo wana il faut tosalela yango boyokani ya biso de trois Congo. Mpo mokumba oyo toza nango ya komema Afrique, Afrique mokili mobimba. Maloba yango sikoyo mokili ebandi koya kotala biso. Ntango wana likambo ezwi esika, soki boyokani ekoti partout de trois Congo, oyo akoya akouta mosika akiti na Congo Brazza, komi na Yerusalem. Teli kuna na Angola, ye wana akomi na Yerusalem. Nde likambo yango wana, surtout papa Nkuma Mbangu aza koloba na este ete oyo adeside akoya na Nkamba meme akiti na Kinshasa, omemi ye banzela mosusu, olakisi ye makambo ya ndenge na ndenge ya bisengo. Mais suka na yango koluka nkamba ezali wapi? Kino akokoma na Yerusaleme. Biso soki tobongami te, nde ekozala mpasi. Tosimba likambo wana, bango batikali ko preparer biso bien bien. Toyebi te soki tozali kobosana, mais tozali kobosana te. Mingi mpo bozwi ezangi biso. Mposa ezali ya kaba to ya pesa. Boye te hein? Mais na maboko eza te hein? Ah. Ntango obandaki na yokaki moko alobi ah tozala lokola oyo pesaka mikolo nyonso pilipili pilipili. Bolobaki mpe bolobaki te. Nga nazalaki na kati na ndako nalandaki ntango bakolakisa yo esika obanda kolia nini pilipili eswaka sikoti nsima kasi tokosala mosala ezali ke oyo Nzambe apesi yo, yo mpe kanisela Tata Nzambe ata ya moke. Mingi toyebi ko tolalaka nzala, mais ya Nzambe tozangisaka kopesa te. Boye mpe boye te, makambo ezali. Nzambe apesi. apesi biso mokili ya monene ya kitoko, eloko ezangi te. Mais soki yango ebunga, nkambo ezali wana. Nga nakendaka Tshikapa, navandaki ntango mingi kuna, basalaka diamant. Nakendaka na nga esika bango basalaka diamant te, kasi makambo oyo elekaka kuna ya pasi. Mosusu asali diamant, babengaka motianga, ebimi, etikali fo atamise. Mais mutu wana aza na mayele ya mabe te, asali yango na motema ya malamu. Motianga abimisi yango po atamise, kasi oyo aza na mayele ya mabe abengi yango na mayele mabe. Yo moto bimisi motianga na yo, pasi ya pamba. Oyo aza na mayele abendi na mayele ya mabe, ekomi ya ye. Wana malamu malamu te, mayele mabe. Yango oyo bazoteya biso mikolo nyonso, eloko wana eza na matoi te, eyokaka nango te. Me eyokaka ndenge nini te ntango osali yango ebungi? Soki moto ya mabe azali wana, abongisi yango ndenge kaka tolobaki mokolo ya yenga yake mai peshe ndenge mosusu, oyo kolalisa mpe bandoko ndenge mosusu. Ntango ozokende malamu, bamona yo te. Soki bamoni yo kaka, ata otandi yango, kolokela kobimisa eloko ezali te. Tozosalela yango butu butu, mpe kolalisa na butu, kolamukela yango mpe na butu. Wana Nzambe akokanisela yo. Soki bamoni yo, okobima zero. Fufu mpe eza kozela yo, kasi eloko kolia ezali te. Ndembo kaofia makambo nde yango bazopekisa, kasi toza kolanda mateyi. Mokili ekobonga nango, mpo Nzambe esi apesi, akozongisela biso nyonso. Tozalaka na boyokani, tozala na bolingo. Na ntina likambo wana, toye mpo toyoka makambo ya 5 mois ya Papa Mbenza. Ye nde akopesa biso ya mingi. Nga natelemeli wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa na ndenge ozali kosala biso rappel na maye oyo elekaki na 5 mois. Nakolobelaka yango ntango nyonso ete likambo oyo ntango ebandi ya 5 mois, yo papa Simon Kimbangu Kiangani kotunanga makambo ya 5 mois na mokolo wana, nalotelaki yango ndoto te. Ebandaki na makambo ya Kiana Mwenvo oyo papa Mfuma Ndongo, papa Diangienda Kuntima, ntango akendaka na Kiana Mwenvo, likambo ya yambo amonaka na kati na Kiana Mwenvo, kokota na paroisse, ake kokuta elaki na moi, ake kokuta bakangi jeune garçon moko na basinga. Ezalaki na moi, kasi bakangi jeune garçon wana na basinga na kindoki. Bato nyonso ya mboka bazokomona te, kasi papa Mfumu Alongo na bonzambe na ye amoni ete bakangi jeune garçon moko na basinga. Nde papa Mfumu Alongo likambo wana asilikaka makasi, asilikaka makasi. Kosilika papa Mfumu Alongo, Bato ya Kiana Mwengo suka baki kosenga bolimbisi. Na bosengi bolimbisi, Papa Mfuma Longo Balengela Butima atunaki bango motuna, Kiana elakisi nini? Bato ya mboka ya Kiana bapesaki biyano na ndenge na ndenge. Mpe mokolo mosusu, ndenge tolalelaka yango awa, ba papa Pepe, ntango bazalaki ba papa Leblanc, Kiana elakisi ete ba chance. Mais ndenge papa alobeli yango sikoyo, bato mosusu batela ye, akosala nini, akokanga ye ba na 5 mois na miso, asengelaka bolimbisi na ndenge sima Ngalanda. Likambo wana emonanaka kuna ete akobikisa bandimi to bato ya motema mabe, bandoki oyo ya malanta. Ntango bayokaki ete Papa Mfumu Alongo aza kokende kuna, ezalaka mpe na moi na butu te, ezala ya Nkamba oyo bazalaka ezali ete Papa Mfumu Alongo amonaki ndoki alingaki kosala likambo, kasi ataka na zamba oyo ya malanta wana bazalaki kosala likambo, bamisusu bamikotelaka na zamba bato na 5 mois, bamisusu mpe awa ya Nkamba bazalaki nde bato ya lingomba Tata Simon Kimbangu oyo bazalaki na likita wana, bakoti na zamba oyo ya malanta wana. Kasi azalaka ntango amonaki moto wana, asimbaka loboko ya Papa Mfumu Alongo. Papa Mfumu Alongo ali wana asimbi na loboko ya Papa Mfumu Alongo mwana. Makambo nini emonanaka na retour solo wana? Balongwaka soki na 10 heures awa na Nkamba. Kasi tango papa atuni nga makambo ezalaka te. Mais likanisi nini yango esali ye ke aya kotuna nga makambo ele. Professeur ndenge ezali aza kosala biso tango nionso asala biso rappel makambo nini elekaki na 5 mois ndenge alobeli yango ye azalaka nde na Tshikapa na tango wana mais ndenge nini po ayeba makambo nionso oyo eza koleka na Yerusalem bayebani na bango. Makasi makambo oyo papa na likambo ya date ya lelo oyo mokolo oyo azwi ndingisa epai ya Nkolo Yesu ekangama. Ya solo, ndenge Papa Simon Kimbangu na 1920 ndenge afandaka na Mbanza, asololaki na Mbanza Nsala, ndenge ayebiselaka biso afandi na atelemi na Mbanza Nsala mpo ete baya kokota na Nkamba na mboka ya Mvunzu, ndenge ete Papa Simon Kimbangu na mokolo wana atiaka maboko na likolo ya mutu na ndenge nini eke ndenge nini tata na mama oyo baboti mwana mwana nini na mwana spirituellement. Papa Simon Kimbangu esalaki batuni mokonzi Papa Simon Kimbangu alobi ete boti te. Ah, mwana naza koteya ye, mwana aboyi koyokela ngai. Wana siko mabe eza wapi? Wana etali bango, wana ekosala lisusu motema mpasi te. Tata oyo bazalaki na Papa Simon Kimbangu, reponse bapesaka na papa esepelisaka ye te. Ete ntango nyonso baboti toteya bana, toteya bana. Mpo likambo wana ezalaki na 1921, na mokolo na lelo oyo ezali ya le 10 septembre, ba continuer nzela na bango. Na manso wana ebandaki komonana français ete abandaki ko plaider toujours tata kosala reponse ya Nkolo Yesu ete ndenge tata Nzambe na kasi Tobanda koyoka kaka na koyoka elamu ya Tata Nzambe. Yango na poso oyo yango nde Papa Simon Kimbangu akotaka na Nkamba pe akangamaka kasi. Ya kozwila ya bozwi. Tata Nzambe akabola moto na moto ndenge na chance na ye akoki kozwila. Me ndenge papa alobeli yango sikoyo, bato mosusu bato ya motema mabe, ayebi ndenge moninga akozwilaka na ndenge Tata Nzambe apesela ye, akosala nini? Akokanga ye ba chance wana. Yango nde Na 5 mois na 1989, yango bato ya Kianamwevu basengelaka bolimbisi na ndenge Papa Mfuma Longo aki kosilika. Sima akendaka lisusu na Malanta. Na Malanta, likambo wana emonanaka kuna ete ya solo Papa Mfuma Longo akendaka mpo ete akoka kobikisa bandimi to bato ya, ya Malanda. Kasi likambo nini esalamaka na Malanda? Bato ya motema mabe, bandoki oyo ya Malanda, ntango bayokaki ete Papa Mfumu Alongo aza kokende kuna, basali appel ya bandoki ya mokili mobimba mpo ete bakende kobundisa Papa Mfumu Alongo na Malanda. Ezalaka mpe na moi na butu te. Ba musiciens ezala ya Kinshasa ezala ya Nkamba oyo bazalaka mokolo wana bayebi likambo nini elekaka kuna. Oyo ezali eke Papa Mfuma Longo amonaki te bato oyo bazo continuer kosakana na ye bandoki, alingaki kosala likambo kasi Tango alingaki kosala likambo, bato ya yambo oyo bakimaka, ba misusu bakotaka na zamba oyo ya Malanta wana, bazalaki ba kimbanguiste. Bawutaka pe na Papa Mfuma Longo awa na Nkamba. Tango Papa Mfuma Longo asiliki po ete asala likambo, ba misusu bamikotelaka na zamba. Bato wana bawutaka na Papa Mfuma Longo awa na Nkamba, oyo pe bayaki kaka na 5 mois, oyo bawutaki bisika na bisika, ba misusu Angola, ba misusu na Brazzaville, ba misusu Kinshasa, ba misusu pe awa ya Nkamba. Tango Papa Mfuma Longo asilikaki, bato ya yambo oyo bakimaki e bazalaki nde bato ya lingomba Tata Simon Kimbangu oyo bazalaki na likita wana, bakoti na zamba oyo ya Malanta wana. Kasi Eloko nini ebikisaka bango? Na tango wana papa Firmin azalaka, tango amonaki moto wana ya solo, papa Firmin afukamaka, asimbaka loboko ya papa Mfumu Alongo. Papa Mfumu Alongo alingaki kolongola montre mpo asala likambo na ye wana, mais moto wana Oyo ebimaka wana, papa Firmin afukamaka, asimbi na loboko ya papa Mfumua Longo, asimbi montre, papa Mfumua Longo atali mwana. Ah, nde alimbisaka bango. Mais likambo nini emonanaka na retour, banda Malanta ti awa na Nkamba, papa Mansueke abimi. Soki azalaka awa nde ayebisi biso lisolo wana. Balongwaka soki na 16 heures na Malanta po baya kokoma le lendemain na 10 heures awa na Nkamba. Bisiese bia mpila ye na monzila. Kasi tango papa atuni nga makambo wana, papa Simon Kimbangu Kiangani, nalobi ete ah, ye azalaka te. Mais likanisi nini yango esali ye ke aya kotuna nga makambo elekaki na 5 mois? Donc naye ko comprendre eke professeur oyo akopesaka ba cours na ye ayebi cours na ye nionso ndenge ezaleli. Donc n'importe quel sujet ako toucher ayebi likambo yango ndenge nini ezalalaki. Mais po ete akoka koyalola il faut bana batuna ba questions, likambo yango ezalaki ndenge nini? Yango papa aza kosala biso tango nionso asala biso rappel makambo nini elekaki na 5 mois ndenge alobeli yango ye azalaka nde na Tshikapa na tango wana mais ndenge nini faut ayeba makambo nionso oyo eza koleka na Yelusalemi bayebani na bango. Na yango mpo na lelo espesi nga reflexion makasi makambo oyo papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima ayebisaka biso na 5 mois. Na likambo ya Papa Simon Kimbangu, ndenge nini na 1921 abimelaka na Yelusalemi na le 6 juin, bisika nini yango akendaki, ndenge nini akendaki kofandela na Mbanza Nsanda, e na date ya lelo oyo ezali na le 10 septembre na 1921. Wana nde mokolo oyo Papa Simon Kimbangu na tongo.